Donc epesa ye Félix mayele. Oh, tika boye. Bon, sikoyo balobi yo Oyo oza état de problème. droit eza te. Nani akangisaki yo mpo ozoyebana te jusque là? Ah, nga bato wana koya kotangela nga bakombo na bango te, nakokoba na etumba na Mais ngai. apparemment nde bakoka soni, il faut baya kosenga bolimbisi. Te, bolimbisi ya nini? Nga na- Bonso baye kosenga bolimbisi. Te, bakoya te, nga na Nzambe te. Osali mikolo ebele ozwaka mbongo na yo ya mosolo te. Babanza Gode po abanza ete nakokufa so akati nga misolo yango osanza zomi. Gode nakufi te, na bomoi. Vraiment. Kasi Akufi mbongo na te. ngai wana boyebaka te, yali mbongo oyo bokati na nko. Likambo wana si nafunda yango bula matala ya kokata yango. Oyebisa bana kili nini, bana poto bo nyonso bamoni? Bana ya Kisasa, botelema. Assemblée provinciale, eloko ya malonga yali te. Balobi awa obimi libanda, bakangi yo monoko, koloba lisusu te. Yango wana donc okomi tata sango. Moto afongolanga monoko akufa, mama na ngai. Ngoya. Oyo ya kokanga ngango boni akufa. Ye afongola monoko, abaka na nga bunda mpo na mboka na yo. Ye akufa, sika yo oya kokanga ngango boni? Ye oyo afongola nga monoko akufa, yo oya kokanga ngango boni? Coronavirus eya na mboka, balobi bato Ayi, bakokufa. boye na Biso balobi mabe, bato bakokufa te, eza lokuma balokuta. Yo olobi boni? Te, totika kosakana na liwa ya bato. Bato bakokufa, tolanda mitindo bapesi biso mpona lobiko ya bato. Totika liseki. Bongo likambo ya vaccin, peuple congolais akoboya kotelemela yango mpena makasi. Likambo wana ya mangwele, kobima na ngai na boloko yango oyo nayoka, nayeba bongo soko nakoyebisa bayimboka nini. Po bango mpe Soko bakotalela, yo oza nakoyebisa molobeli na bango. soko nakoyebisa bakongomani nini likambo ya mangwele wana. Bongo mokolo mosala ekozonga, premier jour no ya mosala ekozala boni boni? Ekozala lolenge kani, mpo Yo présence na yo na kati ya somo. assemblée provinciale? Nakokenda be mosala lokola nakendaka. Eloko ya sika mpo na ngai ezali te. Nakoya mosala na ngai mpe nakosala yango ndenge nasalaka yango. Bato wana bango balingaki te ngai makambo nyonso assemblée ebimaka esu libanda te, navandaka nie. Sika oyo nake na boloko, nandimi mpasi. Elingi oyo te ngai na bakongomani na bana Kisasa tozwi elonga, bango nde bakwei. Makambo assemblée provinciale na balabala. Balobi yo ndimi sikoyo. Makambo ya assemblée provinciale nyonso wapi? Na bana Kisasa. Balobi Pour vous dire qu'il est là, okopesa vraiment, maloba tosali nini? pa Mike Mukebayi, bato bazalaki ondima te, totamboli, toleki, pouvez bel et bien voir. Bazuzi mboka na biso Donc, ezali le retour na terrain, quoi. Bato assemblée provinciale bayi kozela ye mpe akoya. Eyaka bongo te. Yango esengeli tobunda. Bozela ntango bokonzi na biso alamuka ekoya. Bato oyo bango bazwi bokonzi bayebi eloko te. Ta nde bakoswana kwa na UDPS eta natangi lingomba na bango, bolimbisa ngai na sa banzete, bakosopela na mai ya moto, milangi kobambana ye, bakofinganaka. Tala eloko bozwelaki bokonzi yango oyo. Bozela bokonzi alamuka. Bongo Tokolakisa. mokonzi mpe alamuka eyokanaka lisusu te. Nani mpe akocoordonner ti lelo? Tozoyeba Kimia. mpe su te. Eyali mozito coronavirus esila, akopesa bokonzi na Fayulu. Ebongo mwana mboka nani, babi nani, Francis Kalombo, yo ozalaki na prison kuna, asalaki mwa makambo ebele ebele. Alobi yo likambo ya nani ya mambo alamuka ezalaki cope ya Martin Fayulu. Ngai na yawa mpona koba makambo oyo ya Congo, koya kotuna nga makambo ezanga nzela te. So moto aye alobi makambo ne ezanga nzela, koya kotuna ngai te, koya kopesa ngai kanda na kanda ya boloko, ya kopebakisa ngai su ya bato lisusu. Ah, honorable, obimi na boloko, santé kitoko, bobeli te nde ezala bato mosusu bakoti na kati ya prison kaka o abeli, azosenga akende akende hôpital, akende wapi? Nabelaki makasi, boningai ngai koyebisa bato te mpo bao bakangisi ye nga bangai kosepela. Nabeli ngonga oswangi na boloko, mba mosusu na kolala te mingimingi ekosala. Bakangaka nga na kobelaka estomac makasi. Nakei kuna ye makasi, navandaki nango na bi nakobunda na mpasi na ngai te, nakolonga elongo na bakongomani. Lelo tolongi nde sika mokolo ya yambo nde nakokenda lopitalo mpo te monganga nabeli mingi. Nakangaki nde motema mpo bayi mboka balela te, mpo baoya ngai bazwa mpasi ya motema te, mpo te bato bakangisi ye ngai bongo basepa ba baye wana abeli. Sikoyo tozwi ye te, nabaki na kokenda na etumba te, na suka nakende yango te na suka. Bana lingwala na bajournaliste oyo bazalaki tout le temps na nsima na yo, mwa emo? Napesaki bango nyonso longonya, kaka bana lingwala te. Peuple congolais mobimba. Bobebisaka assemblée provinciale boye te. Assemblée provinciale ya Kisasa ekokufa mpo motindami na motindami ye azobake ngai ayali eli ya Bandal, ngai na te nayali eli ya Kinshasa. Nakoloba makambo ya Kinshasa nyonso. Nakoloba kaka mpona bana lingwala te, bato bawutaka ntango, bato bawutaka ngambo na ngambo. Bino nyonso matondo na bolingo bolakisi na mwa bomoto na ngai oyo ya moke mpo na Kongo, po tokóma na etumba. Nkolo asunga, tokóma na suka. Bakosa bino te, bakosa bino te. Etumba oyo ekóma na suka. Eyali etumba te mpo na koyina moto. Eyali etumba mpo na Kongo ya bonsomi, Kongo ya bosembo, Kongo oyo moto na moto akolia na motoki na ye. Kongo te oyo tokomona bato bakozwaka misolo, bakosombaka bandako, bakozwaka misolo, bakobalaka. Tolingi su Kongo wana te. Tolingi Kongo oyo ya mwana mwana ya Kongo azwa ya kolia, azwa ya kobika. Toboyi Kongo ya o ngai nakundaka bato, kokunda biso te, tozwa misala na biso, tokomikunda. Tikani biso Kongo wana nde tokobundela. Merci. Nga nde natondi bino. Merci.